Bonjour la Chine, bonjour, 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 bonjour. Bonjour Chine Mobimba. Bonjour maman Namokondi de London City. Bonjour Aimé la Donna de Nantes. Bonjour maman Yvette Matondo de Belgique. Bonjour maman Nicole. Bonjour maman Georgine de Anvers. La copine de maman Yvette Matondo. Bah bonjour, bah bonjour, bah bonjour. Et ça n'est pas si mal en gaïa. Bonjour maman Souza Maba. Bonjour maman. Maman Carla Luzolo. Bonjour maman PLK. Bonjour maman Marie-Josée. Bon, bonjour Nayo. Bonjour papa Irlande. Bah bonjour, bah bonjour. Bonjour papa Dja. Papa Dja Nazozé. Papa Dja. Papa Dja. Papa Charlie de Lille. Tozo yo kayo li susute papa Charlie de Lille. J'espère vous a bien papa Charlie de Lille. Bonjour papa comité d'Hollande. Bonjour papa Irlande. Irlande. Maman Irlande. Maman Irlande. Bah bonjour na yo vraiment. Na papa Irlande. Bah bonjour, bah bonjour, bah bonjour. Binonios, oh Natangi bah combo te vraiment bolimbi sa mère fashion de Nantes officiel. Bonjour maman Jackie et maman Jackie Vegas, na papa Freddy Vegas. Bah bonjour na Bino et bonjour Liboma Mokondi. Bah bonjour Binonios, oh na cité bah combo te bolimbi sa bolimbi sa bolimbi sa. Bino moka bomoni lelo eza mukolongula lia kama ana ena kene na oko sala. Kaka, tous les jours, du lundi au samedi, MF fashion à Salak. Donc, les longs la roulia moi na yé, tokozala émission les lots, émission Eza les lots la Chine. Bonjour Karine Mokondi, Karine Mokondi, fille à ma chance. Bonjour papa Feli, bah bonjour, bah bonjour. En tout cas, tongo et l'amour, mon colongou la lia comme moi, naïe, tongo et l'amour, boza la bien, ba bonne journée na bino, ba bon vendredi na bino, ba ba lali, na ba ba lamouki, ba bonne journée na bino. Ba lobi, bisengwe zali na la Chine, bisengwe zali, bisengwe zali na la Chine, bisengwe zali. Alléluia, alléluia, bisengwe zaliye, eh bisengwe zalina la Chine, bisengwe zaliye, kolo yeso asali musala, eh bisengwe zaliye, mwana nabiso Karine Mokondi, azobala, mwana nabiso Karine Mokondi, azobala. Bonjour maman Odette, maman Odette, maman Odette de London City. Bonjour maman Solange Poutou. Ya maman, yango maman Solange, au voyageur, au kende wapi maman Solange, ndoya grande sœur nangai, ndoya grande sœur au voyageur. Bonjour maman Bibish Makopo, bah bonjour, bah bonjour, bah bonjour. Bah bonjour et bonjour maman la diva la dia. Bah bonjour. Bonjour ma Mylène Mondier de Suède. Bah bonjour. Bah bonjour. Bonjour maman scolatique infini AZ. Ma belle sœur en direct de Brazzaville. Bah bonjour, maman Patricia. Okenda wapi maman Patricia. Eh hey, maman Patricia. Toyo kakao suto kende wapi yo. Ba mama ya la Chine, ba mama ya Karine Mokondi. Nazo belela e, na
nazo bele la, nazo bele la, nazo bele la. Nazo bele la pona kesye, ba mama bope sakado mwana. Eh ba mama. Bonjour mama Greta de Panama, mama, mama Greta de Panama, mama Greta de Panama, ba courage. Eh, mwana ma yele, mwana ma yele, mama Greta. En tout cas, on l'a que ça bana mindele wana ke yo za premier de la classe. Mwana moi, balobi mama ya mayele penza mama Greta de Panama. La ki sa bango ke oza mayele mindele wana yo za la vraiment premier de la classe. Bonjour mama. Mama Norvège. Ba bonjour na yo mama Norvège, na papa, na bana, ba bonjour, ba bonjour. Ah bonjour vraiment ba on a bossani ba combo lelo na lobika na pesa bino ba mbote bino nyonso ba o ba combo ezo ya na mutu. Bonjour, bonjour maman Odette Ngina Bongumba, eh de deda de deda. Bonjour Elisabeth Monde de Suède. Ba bonjour, hein, bino yonso ba bonjour, lelo ezaka ba bonjour. Po biso zaka na bisengo na la Chine. La Chine bisengo bisengo. Bisengo ezali na la Chine, bisengo ezali ye. Bisengo ezali na la Chine, bisengo ezali ye. Mwana na biso azo ba la bisengo ezali ye. Biso ba mama to sangana to sepele longo e. Biso ba mama to sangana to sepele longo te. To sepele longo e. Bolimbise na tongo vraiment monoko de fois osala mwa ba mabaku. Biso ba papa to sangana to zale longo e. Biso ba yaya to sangana to zale longo e. Bisengwe ezali na la Chine, bisengwe ezali e. Biso ba ba ya ya to sangana to zale longo e. Tozo balisa mwana na biso Karine Mokondi bisengo ezali e. Na lobaka na bino na tango na koma na musala molili molili penza molili. Awa molili po ezali chateau. Chateau ezali chateau lokola la baronne. Donc bana awa balalaka na chateau. Makamutu ezawa bana balala kana chatu. Donc voilà na komi la Chine so na komi kote ya musala molili, c'est normal. Ah oya ye na tongo boyeza nani. Oh, y na kabambi ya voiture za nan. Bon, mana ko garé ba koto ya. Garé kuna te na ko. Voilà la Chine na komi. Ba bonne journée na bino, ba bon vendredi na bino. Nzambe azala na bino, azala na biso. Na kombo na Yesu. Biso to zawa na kapuna Karine Mokondi, ba mama na ba papa na ba leki na ba yaya na bana na ba noko. Toza elongo moko na Karine Mokondi pona ko soutenir ye. Ba mama bo pesa cadeau. Ba papa bo pesa cadeau mwana na bino. Eh bozo bo kangela Karine Mokondi te bo kangela ye moté maté vraiment. Ba mama ya la Chine na ba papa ya la Chine na ba yaya ya la Chine na ba leki ya la Chine na bana ya la Chine. Bo kangela Karine Mokondi moté maté. C'est ça eze sengo. Po ba milie ye Congo mobimba contre la baronne. Ba journaliste na ba oh ba chroniqueuse tout le bac même pas ba journaliste parce que ba journaliste ya télévision bazala kana kana na Karine tout le ba chroniqueuse en ligne ya internet na ba chroniqueur ba contre la baronne
Boye bisangai, est-ce que ça normal que mokili mobimba ba chroniqueuse na ba chroniqueur ya internet ba télémena la baronne. Ba misu ba yebi yete, ba misu ba yaka ba sim, ba tindeli ba ngombongo, ba bandi ko démarrer la baronne. Mais lelo, to sepeli sa ye. To sepeli sa ye, vraiment, to pe sa ye kadou, to kangela ye mote mate. Voilà, voilà, voilà. Ciao, ciao, ciao. À tout à l'heure. Ciao, c'est Mère Façon de Nantes officielle. Bye.